Manik de Chon Babetie Nanganda Noa. Bamastane Anganda Noa. Soki Bangomokoto Batindi Batu Bakotelie. Babetie. Balobia. Yofinga Rafali. Wanavani Kem Talobi Bongo. Bien si Yatangi Tere Batua Nganda Noa. Tomona awa seleo bakotele na ndako ye batiswe banani. Mbala moto sotuka boye. Bakina per bakanga boye. Oh. Big boy. Na kote la seleo. Na ndako. Po afinga ganani. Le king fali popa. Bote ba papa, ba mama bandeko. Bote barando na baranone. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Manik de John. Aouti potoa a kiti d'après bino. Batuanganda ndwa fosa bonga charge. À ta 2 mois, soit qu'on guide 2 mois, 1 mois. Mais Manik de John a dit ça à la minéne. Nanganda noa, a zo paye toujours boule à mouke, a zo nualika ya baninga. Baninga bakalichi a. Nana chanze berote, hein. Fasa nan mwa ba, hein, bakipoto. Mais Manik de John n'y rien du tout. Où elle est la salle de la moubale, n'est pas boubou. Bah, cinglé de qui est trop. Ma bézate. Et à Bolingo. Yango va attaquer Manik de John. Manik de John, à la commune Afrique, j'ai la tchèque la poto. Hein? A bandage na gel, faut pas l'ongola gel pour y'a zonga. Et au projet, la salle à boye, n'est-ce pas la salle à raté? J'ai la koutabiso à wa toi nan dengue to fonctionnaga. Yeka amte go bebisa. Biso to sala banjora, ba demer na batu mososo. Toi nan mode to sala à j'ai la bebisi. J'ai la tigal na poto. Manik de Djuna tchaki ma kere la trop pour aller na kata poto. J'ai le pena potazo don doa kolekae. A kiti na kina yu kasu komba Jael. A passe na mada bemisha lobi ba n'importe quoi. Mais si koyo. Jael a temporisé na mwa mouke. A temporisé te me pas omonda ba cible te. A l'arme l'élite. So a l'arme l'élite frappe. Alors kuna kisinjora. Azo fingate, kisinjora bete loge kangi, bochadat, e kangi, Manik de John kende koto bochadat, Manik de John zonga koto bochadat, Manik de John landa bwena mwa megaza nango, na iPhone na kenegi nango kongo, bochadat, oh. Balamoko, et comme il est. A Timbeli ma solo à l'obite. Kopoyo. Et la ningaï. J'ai la tigal na poto, a tigal ba na poto mikirist. Kaka siko ezali, na ba ob na lobaike. To tika la nige to zalaki. Wana sa longwe. Pa le king fali. Soka zaregi pa le king fali, alingao sangana kisinjora, na janvye,
ba beta biloko ba obeta ata ba koloba bosolo lisusu ba ba koloba te tita toki ne ipoto de solo lagi biso toza fami ba tika ba loba bongo me ya longwe pa de king ki sinjora pe pa de king atuka linga saso ererte atali age oya komi nango atali mutaleki fali na modèle musique nezo kende pour le moment azate batubele ba simanae atali valera otomo na poto pota mobimba ya viteste poto amona pena wate ya bien ba memai poto ya très bien amona espagne alia na tortilla de batata alia ba chulete ba filete patata frita donc alia ba tire ba dessert ba manzana melo coton uba asala ba bilo asala ba tamboli ba e Paris ba longo ba kipe Belgique vitesse vitesse mes poto amona ki poto ma e ba ki poto te ezagne ndoto le king a memia na poto ya liberté lengi liberté elengi tambola oningo lika kota ba voisin na bila loboko ya poto te njora leka sala oyo sala so posu contravention posu bina balabala matadio ekuta kata 50 euros mi bate la yomo njora tamboli partout a sentir poto ici c'est mikili njora lubio za poto Manique de Johnny Yemoropé, à mon avis, pensa, où est-ce poto? Poto n'a pas de lota. Si n'a qu'un poto, et c'est là qui va Paris match, n'a pas de tala. Ba photo ba ya nangaye. Ba photo à Parisien. Ba tout batin de la Sombongo. Mais si qu'on a commis un poto. Manique de Johnny Weledi, balongole ni un taba. Ya kufundi kasikoyo. Po bandiko na kosa bino te. Nyantaba ya kukanga. Ezaka kitoko. Muta kosa bino te. Basuki renya na mukilioyo. Taungana botama chimu kwa lalero na monaga. Eza. Suki ya nyantaba. Suki ya maboko. Na suki ya milai ya bantene. Trois suki wana. Fee. O banana botama na romone yangwana kaka. Yangwana kaka, e banako sana pe ba voize, ba yo kanaka bien. O labi pe biloko kepe sa voize, ko chanzane ba biloko, sango tila muteloka mabe. Donc, basuki wana. Alors, o manika kendaki nangu ya kia kufundika, ba imaje za wana. So bo lingi bo beti na Google ata na Facebook soki ya maboko ba ko bimisi na bino soki ya soki ya nyantaba ekobima soki ya nyantaba ekobima bo ko mona ngo siko bo beta soki ya kofundika ya nyantaba manik de John akene na soki ya kofundika ya welela akoma ne siko bien akomi pe bien ngapela sepela ki manik de John Abenda bote bongo. Aza ser na biso. Oui. Aza pe mama ya bana. Mine bana ngope. To sepe laka na bango. Jonathan. Prince Babia. Anandonga. Na Thompson. Oya suka soye komine wa Thompson. Soye ton. Thompson yuka komba benga. Alors. To sepe la anabanga te esuka na to monte, me misa tuwana, to e bango, to koma parte a fami. Do manik de John, komona moni, ki sinjora kangi, cha dat penze kangi, ki sinjora ta lobite, na batwa fere ba komoloba. Bulubak to cha dat, to che, adida sare. Donk, ki sinjora la la pongi, Ezolo ba maga akuna maga makisi njola.
En tout cas, Atabinomoko, Atabomiché na place à Manik de John. A passé tant d'années, no kani la gel, mais non. J'ai la succès, mais à poto. J'ai la larme, à poto. J'ai la botola, Manik de John place, mais à poto, c'est quoi? C'est quoi qui s'injure à Congo? Bato bakabela kisinjura bango pe bakabela kayo na konta le king fali popa olongwe oriba ko bondela yo bango ba sepeli ba jumu ta sika kisinjura bato le king na poto bango ba sepeli ba juge alors siko na nganda noa pe Manik de John et tant que mikiliste me ba melisake noa na bana wewa na bakina pe na ba policier na ba gendarme na ba kuluna na ba un bon tonto pe ya bien ka bato ba nangana noa na ba sandumba pe ba pe la kaika oriye mta kanga auti mikirich faka nganda noa ba mikiliste ta ba na uta mikili na ta makala soa koti na barba na osande ake na gise alobi na kangi konjilatere kabula masanga na batu nyoso ba lia wana ba ye ba cheri batu banje masanga ba che masanga o ngala zolo ba na ebi ba vye na biso ba mikiliste ache penza ba panzi ba masanga bare kangami ngape na kote kine na kosombela batina inga masanga porte kangami ngai na bima o mwana zela ba koba kisope masanga mimi na mutu wana na komota la sene ba kabuli masanga ye moko ba che basanga ba kaje zo landaye ba barman so ba fungoli ba simbiche koto eskoli ba simbiche koto premis ermo ba chanze ba fungoli masanga ba simbiche koto regla koto estout koto castel bongo bono ko simbiche pona nini po yesi ko fa bina na masanga zo sopa na piste bino ko na bozo mela oya ye azo sopa e bano kende bien bon e kende ki bien na nzembo oya chaki ya le gramo pao ya kala bo bien ono abo bien ono te fona yemba na kaza na bosa na ngope. Ye kri ke wetu nanguna zigida. Enge wepe utu lukuna zigida. Tododododo, tododododo, tododododo. Po njembu wane wana oke na ritme. Ya parije wana ninga usupa masanga. Papa. Parije wana tia vanda gina kini. Tia zonga bo, ava zonga bambama. Tia bamba miya koko zonga supoto. Me batu nyoso batika like, bana poto bakangaka babar. Ba ope bakomo ya bakomo kanga babar. Ata bazo sopa na piste te, na njemba le gramo pao me bazo kanga. Bozo kombran. Ba misu bazo bengi sa ba le frere soki, akangi bar, ate le frere soki, manubi na njemu na iwa na tuazo yemba. Bazo lesa le frere soki mbongo. Soki di anjenza, ubia soki vangu. Gamona mukena mona bango. Sitiba na ulega mingi na kotoko mbanza. Botaraga kotoko mbanza. Kotoko. Ya blagite. Alo bandeko, Manik de John, ifaraka nganganda noa. Panda un mois, to deux mois, akangite. Soki siko bakote de babetiye. Etalire king vali te. Soba lobine ofinga kale king yango to betio etale king fali te azela mukole bakanga bango soba bakina pe atuka ba kotemoigne bien po ba fanatika le king neti big boy a témoigner avec plaisir to lo batika témoigner avec obanga tango témoigner contre
Céléo a témoigné avec plaisir. Bande konga papa robo na pesi parti nanga na sugishawa. Botika la mala moi. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Komba, Je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza nsaote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de Toko. Je suis un peu de Kiyama, je suis un peu de Kiyama, je suis un peu de Kiyama, je suis un peu de Kiyama. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.